Alors yo tika mingi mingi kotanga kombo na nga place ofandi so batindelaka nga mbongo eza nga so nalansaka bato bato nga nalansaka nde bango nde makambo yo afia l'échec fia linzanza fi zozo lokolo kilo oke poto ozolandela kaka mabala baninga ba briseuse de couple nalingaka bino te so mobali na nga akufa eza mpo na bino ba briseuse de couple mwana mwasi na lima aya koboma libala na nga mpo azwa mobali na nga akende kobome na 7e étage nalingaka bino ba briseuse de couple te bobimisaka bana na balabala Songa na yebaka mobali oyo botane mwana okosela ye mwana ye andima mwana sans test ADN. Asalisa ko test ADN nga na oluka deja obotana nani mbanda na yo eza nani na oyeba ye. Yo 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 ofinga nga ofinga nga na nini Louise yo poko ofinga nga. L'échec lokwa yo bino bateka bino bino bozalaki babanda oteka bino. Eh? Koko ingila asali yo boye na oteka. Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo Bino nyonso ye na Congo Tek Tek mama ya Siba Mutombo. Chers amis internautes, kande tolobaka nga mikolo na obenga yango veri veri ekota vene ya veri verité quoi veri donc toloba na veri totambola na veri kaka nde nalobaka na bino so namoni likambo mabe na oloba mpo nga nazala na nga nayebi kasha molangi eyalaka te oyo otyanga na kosetufe ata nake makala na osukola mai na olamba na cuisine na otya biloko na gu na nga na le mais eza kaka eloko kaka eza kaka boloko eh, mpo na omona soso te na omona voiture te dossier mabe eza kaka dossier rouge boyebi dossier rouge ya nini ezali association de malfaiteurs avec guitare na, na kati na assassinat mort d'homme mpo ebembe basambaka na ye te basambaka na moto aza vivant azoloba donc oyo nyonso etikali eza affaire civile ata omemi nga wapi tosamba kaka entre nous des civils ezala nango na condamnation nango kaka ya 6 mois ntango opesa magistrat eloko akomi nasali 3 semaines abi nasali 6 mois voilà nde etambolaka na mboka alors ntango bozovanda na bapoto mpo botongaka bato bolobaka bamakambo ya bato bofandaka deja na kinshasa bozalaka makolo kilo yo louise mpenza louise tambo yo kovanda place moko chrétien ngama nike deya na kinshasa a olingaka batata yo ozalaka na copain nde biso na bakoko ingila oza na bacopain na biso yo ozalaka na copain olingaka kaka mikolo dream team eye a dream band oyo ya bajoueur bato bauta basakani na bino na banda lokola bazobazoba baomema bino na poto elobo ndenge yango okenda poto ya, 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 ya transit ya makolo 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 ya clando oyo ngai na okende te na profe nakufa na kinshasa na bana oke poto ya clando te so poto ya clando nde nasi nalongwa kinshasa kala nayesa baya na ngai na oke clando te nakenda jamais poto ya clando na obanda yango ndeni nalobaka kaka français emoso naki okweya na mboka baarabe nayekola suki koloba kiarabe esimba te alors yo tika mingi mingi kotanga kombo na nga place ofandi so batindelaka nga mbongo eza nga so nalansaka bato bato nga nalansaka nde bango nde makambo yo afia l'échec fia linzanza fi zozo lokolo kilo oke poto ozolandela kaka mabala baninga ba briseuse de couple nalingaka bino te so mobali na nga akufa eza mpo na bino ba briseuse de couple mwana mwasi na lima aya koboma libala na nga mpo azwa mobali na nga akende kobome na 7e étage nalingaka bino ba briseuse de couple te bobimisaka bana na balabala songa nayebaka mobali oyo obotani mwana okosela ye mwana ye andima mwana sans test ADN asalisa ko test ADN ngai naoluka deja obotana nani mbanda na yo eza nani na oyeba ye ndenge nasolisaka na internet na oyeba mbanda no eza nani yo louise yo bana ovanda na kimbondo na ndako ya bato 20 na kati ngai avanda na paris 9 na, na, na gare du nord navanda na ndako ya se na bandal yo ovanda na ndako ya bobanda ovanda na combien mpo banda ofutela eh? mama na yo azalaka prostitue na ville yo yo ofinga nga ofinga nga na nini louise yo mpo kofinga nga l'échec lokwa yo bino bateka bino bino bozalaki babanda oteka bino eh? koko ingila asali yo boye na oteka eh, bamarchandise. Ok, kuna bateki yo ozokende na mbetu me basi balelaki yo commission, mbongo mobali akopesa yo na ntongo na mbongo balie commission, moto ya commission alie koleka yo moto balali. Ezalaka nga asala yango te, nyonso ya nga na affronte yango nga moko, nga nasala yango nga mibali nyonso ya nga nazwa bango nga moko, nga moto ayelanga kopa mobali te, nabetela yango tolo ti nakomi boye, nakomi mama boye, j'ai 40 ans, moto ayelanga kope ya jo te, jo nyonso nakutana na ye nga manike alinganga de ye moko. Me bino toyela bino bakopa mibali mpo bafille ya kilo, bafille ya pio, mwana mobali ake akomobeta lisola bi e e mwana mwasi wana kaka bassin ya pamba manike pio. Papa yemba basi nyonso abima na bango na vie afuta bango bien, kaka yo moto oza fia malchance, ozwa eloko to olongwa botutu no ya papa yemba, oza nano na nzoto tokeba sukolo to yo otanga nkombo na nga, yo otanga nkombo na nga na ndeni para okende osala ni bosala eloko te, bosala na poto yango mpe bino baluis tambo bosala kaka kindumba ya otindela famille na bino kaka mbongo ya Thomson, mbongo atiki ya poto botinda te, banda oke poto obendi nani deja, obengi nani deja? Ah, boni boye ko nini yango eloko esala bino poto mpo boke yango na 17 ngai nakenda poto na 4 heures du matin, naka na somo nango te. Omoni oyo naopesa eza ka intro, oyo naopesa eza ka intro, eza ka intro. Mwana oyo oboti wana ngai na oyeba tata na ye eza nani, na explike te vie wana ke la bouche autorisée mwana mwasi oyo Lise Tambwe tya ye na page ke mwana oyo abota aza mwana ya mokolo, mwana wana apesela mwana te, tata na mwana wana azali, basala mwana wana test ADN. Papa na comprendre ke apesaka mbongo ya pamba, aolesa mwana ya voisin. Ta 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 bandumba. Otika mwana, otika, otika pena mwana mwasi ya bato na couple na ye te, bafanda pena à l'aise. Nzambe, mwana, mwana, yango, oza mbanda nani yo, Nzambe, nayeba ata kombo ya mwasi yango, Nzambe. Na oluka ntina yeba kombo ya mbanda na yo. Mpo na otuna mpenza na bi, na, na otuna ye na oloba, mwana mwasi wana ya mutakala ya bandal wana, oyo abandaki kobima na, na batata nyonso mpo azwaka mbongo. Omoni ka elongi na se, alataka bilamba milai, nzoka nde ndumba numero 0. Biso nde to, bino nde botombolaki ndumba na biso likolo, biso nde tosambwa. Yo na, yo na Kinshasa ozalaka fia classe. Etali nsanza Louise. Nga na osomba kabela 1000 dollars, yo ozokamwa. Omoni so ovandi na bato, ebatela monoko. Ta mosusu maloba yo ozoloba, mutu avandi wana azosepela te. Babengi nga na telefone, bayebisi nga, mpe moto yango alobi na nga, bina finga, ya pesi na kombo na yo Louise Tambwe. Na bi Louise Tambwe, mutakala bandal. Amona bandal, bino ba mitakala boza en gaz. Tomoni te tolansa ba joli mayala, ba ange koi, ba mulanga show, bazaka toujours na kin. Tana otala na poto na omona kaka ba goretu luvuezo. Na omona ba mama Anto motema ya ba Jacinthe Tela na restaurant de play anti gigolo wana ta esika pena olie, lituma na samaki, Eh yaya, bana fanya erreur ya grave ya tari nga te, nga akoma général, ba dégradaka général te. Nga likili akopesisa nga sali te, nga na général etumba. Otie na tie. So na bina osamba osamba, so na bina keno boye un mois na keno boye un mois. Naza na cameraman na nga Meti Tima. Toujours en harmonie, même morale. Meti na sasa bi sasa ye. Et puis a otia titre pena Manike a lobi ba vérité ya Louise Tambwe. Mutakala ya Bandal. L'échec. Ok ka poto yango pe zozo lokolo kilo. Ozozwa pe mobali na yo to lata ta voile, opesa ta mama, mama bino place la place, place aza soki wapi. Opesa ta ni, opesa ta courage, hein. Ok na botaka mo kitoko na bino ezosuka kaka na mibali ya bato ba briseuse de couple. Mabala baninga ezovanda niete likolo na bino. Mobali ya moninga olala na yanga na baki basi lokola bino. Il faut basopelaka bino mai ya moto, mwamba na no akangi asopelo mai ya moto. Oziki comme ça tango tala miro bina lingaka mobali ya bato yango bazikisi ngai. Babotaka mwana, babotaka motema mwana te, mais naye te mwana nga mwasi ya, nakokonde nga biya balinga mobali ya moninga te. Zwa ya yo, oyo okolamuse na minuit, okolamuse na 6 heures du matin, okobenga ye, heure nyonso motema elingi. Oyo oza na ba heure fixe, mobali na ngai ayaka 19 heures, 20 heures akei. Ebo 20 heures na kiapi? Ote, nga mobali ndenge wana esimba te. Nga mobali nalinga pe atona na nga pe atina lifobo. Nga ba jeu oyo so nini oye na nga, nga libala no ekokufa nango. Po nga na ya ti na ndako na yo. Nga alors nazwa na sa principe na nga, mobali na nga azala mwana moke, azala mokolo, l'essentiel azala ya ngai. Ya ngai. Azo dépendre na nga. Nakobenge heure nyonso nalingi. Azala ya ngai. Aloba na nga ke non, nga na nzete ya drapeau na yo. Bino kaka mibali, mobali aotala telefone esone ma okokoyamba te po madame a pembeni. Hey! En tout cas, salut tous les madames. Je vous félicite. Eh, les manzanza, restez là où vous êtes. Pas besoin de air na mino fixé et détaillé. Nga mobali ko tchanga na agenda, to tchanga na agenda ndeni nga fona za na cerveau na za penser na yo. Yo tchanga na agenda ndeni. Okoma chat eh, ye na mona ye ka na 19h na longwe pa ne 20h, 20h na keba. Eh, ko simba te, simba te, simba te. Na mesana te, na kola bongo te, na koka pete. Nga na préfère na linga ta mona 18 ans. Maza yanga. Naza yanga. Ozofanda na moninga mwasi nazolela quelque part. Ozwa kimia te. Ozwa kimia te. Ozwa kimia te. Okaka mobali lobi ya boyo. Yango moni ba mibali miba osala ba AVC. Tanga asala AVC ba yo tika ye na ndako na ye. Place okenda ye kuna. Po bino basi neti bino ba Louis Tambo, ba basi moko bosali bolingi mibali mingi. Po nga mibali onga na bima na bango. So na tangi misapi na nga maboko na makolo esila te. Nayebi na bakombo na bango. Mais yo mibali oyo lana bango, so na kanisi mibali okoko ateke, ateka oyo déjà pa na bango. Baleki ya ba 30. Pona tuna na kata ndako na mina kimono ngabi yo linga koko manipuler yo bondeni. Nzo anda banda oteka yo. OK biteke azaki koko ingila massa na nga mon pote ayebisa nga ba vérité. Yo okende balali ba pio 30 $ mais koko ayaki na commission ba pie 100 $. Na sai perte. Po place oke kuna nga bino nde bozwa maladi te fo bokumisa Nzambe. Falo simba ta Bible tia na sali peka okoma évangéliste mais ozolanda kaka mibali ya bato. Punition eza nini? Il faut ozwa lèpre. Sida te po opanza ngo basi ya bato. Ta mosusu ozwi sida, obima na nde obima na mibali ya bato, basi ya basi ya bato bandako bakufa. Yo faut bapia yo lèpre. To nzoko. Po evandi so na ndako. Po tika olinga mibali ya bato. Nga na oyeba mbanda na yo wana. Mais Tima, tia penza titre Louise Tambwe, Manike alobi ba vérité na ye, tika songi kotonga nga te. Nga na leka nzela na yo te, yo po leka nzela na te, po mibali na nga bakoka olinga mwasi ya ndumba lokwa yo te. Eh, po toka nde boki opesa lisoko yango valeur na poto, po awa na awa ese sambwaki. Awa okomaki kosambela ti. Otika kosambela ndeni? Ngai baka kobala pasteur. On dirait pasteur pe moto amema ye na poto, hein? Pasteur moto amemaka ye na poto. Oui, obanda osambela, obali pasteur, pasteur amemi yo na poto, okomi kuna okati singa. Abalukeli, akomi ngeli ngeli. Yaya, bon. Oyo ezaka, hein, na beti intro. Continue ka na kombo na ngai. Eh, baso elongi emonana te, batietie, baso bazwi ba sexe nyonso, batietie, basaleli, basaleli yo chaînette gourmet, basaleli yo na singa lokolo, basaleli yo singa lokolo mibale, basaleli yo na singa loketo ya mibali nyonso, ba sexe ya mibali nyonso oyo ebima nango. Est-ce wa mwasi mpenza? Ata mwasi banga babamba baboma mabanga na film ya Jésus asalaka kindumba bongo te. Yango Jésus abikisaka ye. Hein? Yango Jésus abikisaka ye. Po atala pe kindumba na eza moke, mais kindumba na yo pena so ba ezalaki ti date ya film ya Jésus, ya Jésus alingaka ba bobeta ye mabanga. Po ya ye pende eleki. Nalingaka bino mingi po bolingaka nga mingi. Nalingaka bino mingi po bolingaka nga mingi. Hein? Je profite pour saluer, hein? Luzolo, Luvuezo, Goretti, Titi Kabalu, Titi Kabalu, Titi Kabalu, champagne rosé. Balobi, hein? Balobi, naza na coche moko azokotinga na nsima. Donc, nalingaka bino mingi po bolingaka nga te me botalaka ngai. Je profite pour saluer tous les madames de Bandal. Il y a Jolie Mayala, quand on parle de Wivine, Mama Wiva, Elengi, donc Jojo Abiba. Je vois Belisha Mafolo, Mafolo Ske, Mikolo yo, oh, Kipengate, eh, Babi Mou, eh, Moulasi, Amelia Moulasi, eh, ta, oh, tolo ba 100% Bandal, eh, bana ba bozi ya no ba tumususu. Mayangi yanga ya pasi pe ya bisengo. Elisabeth Mayangi de moi-même. Dans nos mon maman Anto, motema ya Jancy Tela na restaurant de plage anti gigolo na Bruxelles wana kudia kumela, hein? Mama Anto motema yaya na nga Jansin Tela wana na restaurant de play na anti gigolo eh, esika batiaka Manick de John mpenza eh, ya na nga Jansin alela o fort eh, eh, mobali ya libala ntango eh, tozomona madame Iseka eh, mwasi ya libala basi ya mabala oyo ya biye botika koderange mibali na bango. Tozomona Brigitte Savané, hein? Confort. Quand on parle de Brigitte Savané, on parle de confort, hein? Confort, hein? Moi c'est cher, moi c'est confort, hein? Taka bota mona papa ça comme confort. Babi Christine Madimbu wakwetu, wakwetu wani, hein? Babi Rachel la taille na boutique na parfumerie Palmarès. Eh, Anandonga, la fille du roi, toujours. Eh, Babi Tom Yumba, toujours mon bébé, il est toujours là. Eh, même embêtant, mais c'est mon bébé. Eh, Babi, la fille du roi, Kalate, Boyoka, son, eh, pour Kalate, non, Kotisa, Anna, na studio. Eh, Bobo, Anabino, mais Anna, 11 ans, Bozoka, son. Bozoka, pena, son. Siko, pena, na, ina, ebisa, yo, Louise, eh, tango, zo, vanda, ozo, loba, loba, bilobela, lobela, il faut yeba, kanini, ozo, loba. Avant de parler, il faut tourner la langue cette fois. Nga na mboka wana na Nzambe. Na mboka wana na Nzambe. Na mboka wana na Nzambe. Tango ozotanga kombo na bato baosepela te, parce que nga alongola bato ba stress na comme un médecin. Moto auti mosala ba stress na ye atali. Natikala ozala camarade no te na Kinshasa, na ozala pe camarade na yo te. Natikala ozala camarade, camarade na ngai nde abanda kosolisa yo. Natikala ozala camarade na yo te. Et puis soki na âge ozalaka deya mokolo, okosaka ya mwana moke, obota mwana mokolo wanga na mwana okomisa ye leki. Bino bana bino mikolo abenga bino bayaya, mais nga mwana nga mokolo abengaka nga mama. Natikala wanga na mwana na ngai te. Pour dire vrai, po tokende yango mpena bien. Bino bokola na bandal, bobota bana, bobota bana, boa pe mikolo, mais bino, bino bato bolakisa bato ndeni bafina âge. Ndeni bafina âge. Batiaka âge farine, batia mungwa ekitaka. Mais biso ne tozwaka âge, totiango levure emati. Mpo nga ki mokolo na banga yango, avant de vieillir, il faut vivre. So vivre te, o vieillir te. Est-ce que yo vivre ti na âge nanga? Ba bino lokola bofinaka âge yango, tobengaka bino ba petit yango, totindaka bino yango, ba totekaka bino pa ba petit, pa ba vieux. Esalama bongo. J'ai kendela bongo po bondimaki mwana moke. Mathieu Bicherera ayebi. Hein? Eh. Na opesa mbote na, ouais, na président na ngai Sibo Mutombo, leader ya pembe, ya pembe pena ya pembe. Tant au mona wana, hein? Je calcule mes problèmes sont mes problèmes, c'est pas de la foi, je calcule. Bino mo boyebi que non, je calcule les en marché. Merci na bat nyonso oyo ba cliquer, merci na ba félicitations, merci à vous tous vraiment et certes na bino, hein, na mwana na bino, donc je vous aime beaucoup. Mais na olinga mobali ya Louise wana, o ça mwana test ADN et ça la bien. Mais titima. Takos. Congo Tek Tek TV, Yasiba Mutombo. Congo Tek Tek TV, Yasiba Mutombo. Ina yese na Congo Tek Tek mama, Yasiba Mutombo.